Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais, tous à la fière, Yakoza la Africain, tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Bana na Biso. Na makambo na donc masude yango ezalaka nde bela donc bazo revese bango moko baobima deja na bapiège na bango ke babwakelaka bela bajeton moto akipe yo te alobi na yo eloko ata moko te koma yo comprendre ke moto wana nde aseki bongo aseki ngai ube alobi na ngai likambo omona te ke bolandelaka vi na ye bolingaka boyeba azoloba nini aosala nini mama eza kaka mpasi bango nde baza bongo biso mpe totika tomoni lokola tofandaki kimia bango bakontinaki kokota bela buzoba cette fois ci soki balobi to balobi toye balobi tolobi totika lisusu te po trop c'est trop hein? trop c'est trop batirbo ye wana tala batiela motu poison tala ndenge motu akomi toso totala bango kaka na miso bariske mpe basala mama oyo mabe ezalaka te bokomisi moto ondire ye nde akomi do bazolobake ye moto abomi théâtre congolaise parceke ye moto aopekisa bango bakoma ye nde moto akomisi bango bazoba bayeba kokoma bafilme te ye asali bango neti nini aokanga mayele na bango ye nde ndoki bino bokokoka na bino kokoma te bozoyeba kosala makambo te siko bozwi haine na bino botie likolo ya motu azosala mambo ya bien eza kitoko te donc nyonso ekomi kaka ye nyonso ekomi kaka ye nyonso ekomi kaka ye donc bocrucifie ye bozwa ye kaka bopandre ye na palais du peuple bato batonda mpo tondima bino ti voilà hmm. nyonso ekomi kaka ye ekomi kaka ye ekomi kaka ye ata kutu ye nde mutu mabe yango na kinshasa na bato nyonso bajouaka basalaka batheatre ye kaka nde mutu mabe tokoma comprendre bino moko moko oyo tobwakaka bajeto te ngai na confirme yango kaka pa bijou la reine aobenge maasido maasido seke maasido wana bolobaka ezalaka ye esopi bino mbama to comprendre ke bobwakelaki ye bajeto epuis bosololaka yango mpo ndenge nini ye abengi maasido seke bosololaka yango ye ayebi ke maasido wana ezalaka bellevie oza na kindoki e lipamboli ya moninga atuka tuko boye toye totika mpe lisusu te mama azopekisa biso tofinga me bango baolinga baexagere baolekisa mayele mida yo oza elongi mabe yo mida yo zela okomona longola na makeup totalo mpe naturel oza kaka na makeup foto no ya normal mpe tomonaka te eza kaka makeup bolongolaka mpe ba makeup antuka coko oyo coko oyo makambo eluka na kisasa oyo coko oyo ekomisi bato mosusu lolendo me bazozika na kati ya nzoto nasuki wana na kiti mama Bandeko ba bolingo, mokonzi azala na bino. Tour na ngai azala mpe na yo mama eza Mpe tour na na yo ngai e. Nayebisa bino eloko nga nayeli ya liboso, nayeli nanu hippopotame oyo ya Bijou la reine. Bokipe mpo anini yo mama. Ya, Hippopotame bopesa ye gaz te. oyo Kwandu eyela ve falansi bopesa ye gaz. Makambo na biso ya esengo ata bino Na ye te moko. tolobela na makambo ya kibeka awa kibeka. Tolobela ye pourquoi? kasi ndenge aza wana il faut ba répondre po aliboma te a a Moko mutu kozwa normal makasi mais akoya lisusu. akoya akoyela wapi ndenge aza ya akoka famille libota oyo tolobaka na kimia me toloba makambo ya serieux hein tolobaka na kimia me makambo tolobaka ezalaka ma très important Mama, omoni makambo nalobaki na osala nanga live na ngai esengo na matisa nanga bato te na bina bina nanga susu na kati live. ça va naoloba nakofinga ye nakofinga ye te Kibeka kibeka azalaka na mibali nakofinga ye ebele. te nga nde naza boye na moment oyo esengo na nga eza ke parce que papa azali biso moko lokola tomondela papa na biso aza alors toza na rien na foudre na bato nyonso wana parce que na moment oyo nde eza na- eza kaka na devoir moko babimisa biso papa oyo ya malunga oyo mpenza tokomona maki aleki papa na biso po soki papa aza te Soki abimiseli biso papa ya mundibu, ah wana ye te. Mais papa penza aza pena lokola papa da. Parce que ye nde ao merite aza pena papa ya malamu. Po ata baoke epesaka ba mbongo na bango epa batu, bafingelaka biso, bafingelaka biso Bella. Yaya Bella ako changeaka te. Eba yango ye moko alobi eh, bokofinga nga na makolo, na maboko, partout ya nzoto na nga, mais mutu na nga ezo réfléchir bien, mutu esalaka. Donc toza na rien à foudre. Lelo bakobenga ye ke aza eh, aza soki maasibe, est-ce que ekocharge ye? Ekocharge nango Bella te. Ezaka toujours concentré focus na makambo na biso tosala. Po lelo lelo oyo Sila ndenge aza wana akokoka na Belgique te banda lelo ti lobi. Mama Michel, pardon. Ntango bakomi na bango te, oyebi te babenga te awa te. Nayebi. Mangeleka. Mangeleka ndenge aza wana akotikala kokokana na Bella te banda lelo ti lobi. Parce que Mangeleka na moment oyo ana ba devoir ebele il faut a rendre biso. Donc nga na oponele ka nanu 4 devoirs. Deja nalobaki yango lobi na live. Donc 4 devoirs wana soki ekoki devoir asuka papa azala c'est tout. Le reste wana en tout cas etali nango biso te. Nga na boye na na arrêt ya la bus mpo nazonga na nga na ndako na nga. Nake vanda sikoyo live bien bien. Donc tokutani nsima bino. Merci. Tour na nga. Oui, maman. Allô? Oui, maman, nani yo. Ouais. Bon, nga eloko na comprendre penza bien bien lelo eza ke bango nyonso bandokende pa mama Olive kosala defile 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 bango nyonso makolo ya propre makolo bapakola mafuta ebando ngala papa Dani amonaka bango te bangeleke ba Gabriel bachacha bafode te betume na, na ba sante santerese bachacha babetume moto amona bango te me papa amona kaka makolo poussière oyo bango balobaka soi disant sikoyo lokola bango bamona bango te keto wana yango esala bango mpe bayinela mpenza Bellevue bien bien omoni po sans Therese seri moko ayaka koloba ngo oye akende olinga kona mobali yango wana ebomela biso mosala yango wana tokendeke su te pa mama oh bongo bino bobanda okende bamona mona bino te mutu bamoni ye wana bino mutu bonegligea ko muteki akwanga miyibi bayiba bango mbongo eh siko muteki akwanga makolo poussière ye wana tala papa ya bogar mpenza oyo tolobaka na portugais ben fofu bango bazwa ye te yango wana keto wana yango esalaka bango mpenza ekata bango mitema me biso mama komakoma na ye kaka akomaka na ye kaka bafilme tobanda otala tokolemba tata kutu bayo babimisi soki kombe de makambo ndoki biso tokotala kaka bafilme na biso yango kaka nalingaki naloba keto moto esalaka bango bango nyonso badefila bamona bango te bamonaka moteki ya kwanga tala nzambe makambo asalaka ape mobali mpe ya bien eloba na yango lomama moto ya mbongo susu soki baye koloba oyo te alandi mbongo abela nau ye mpe aza moto ya mbongo donk mbongo eluki mbongo l'argent. Yeah, merci mama. Merci. Merci. Oui, maman, loba. Mapita loba, loba na. Ya bonjour. Eloko nga nalingi naloba kaka boyado. So tolanda presque mingi ndeti bato ba, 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 bato mpona kotanga nkombo eza mwa mpasi eh? Ndeti nga nakoka kotanga nkombo na bango te ya lokola tookitisa mama na biso toopesa bango bagaz donc tofula bango te bango bayebi ke soki balobi eke biso toya parce que biso bela na motema jusqu'au bout toyaka na bela totike te donc soki tolanda bango trop plus mingi na banini na bango Bango ba, ba, ba live na bango ezotalama, biso nde tofula bango. Mais so tookipe bango te, toza focus na bafilme na biso. Ba, eh, ndenge eya eya lokola moto, ti soki epeli u yango mo moto akipa yango te, moto ekufa. Donc tolanda bango te mpo tofula bango mpona bafinga Bellevue na bafaçon nyonso. Preuve en est que tozalaka na Bellevue. Oui, oui. Eh, te problème te ndeti mpo na biso papa aza bango baa na bango na papa te. Ya. Ya. Moto nyonso azalaka na passé na ye et présent na ye eza Bellevue ba donc biso toye toyokumisa Bellevue po omoni nga so moto aloba makambo na bango naokata pourquoi parce que nalingi ku te tokumisa te te ndeti biso ndeti nga kutu nazala na posa nazala na posa oloba makambo na bango te omoke na, na commentaire na oloba ke toloba makambo na bango te biso tokumisa papa aza mama na biso mpe aza na motu ya sire donc toza focus na bafilme na biso na balive na biso tokumisa makambo na biso c'est tout motu nyonso amata mpena tolobela bango mpena te esala kitoko te ya merci beaucoup tolobela bango te me totalisa bango mpe mabe oyo bango basalaka voice oyo ebimi oyo ya bango biso tokolobela mpe yango mpo bango bazobimisa bafoto ya papa ya papa na biso na bana na ye tokoya kotalisa mpe bamakangu oyo ngeleka bima na bango babima mibali moko bango na bango tokotalisa bango tokotala bafilme tokotalisa bango batalisa biso ata aza na bana 60 etali biso te biso toa focus na tata na biso alinga mama na biso ata bana 700 ya biso nini donc bango pe ba ya, ya bango pe bakendaka ba mibali ezala bazalaka ebele bazwaka Bonjour la bango famille. pona nini eh, bonjour Bonjour. Bonjour. Et puis, Olimbisi toza bandeko. boye, Euh, pardon la oui. famille, pardon la famille, pardon maman, pardon. Nde toza boye na live oyo toza nona nde. To totuni basi oyo baza baboti na mibali oyo baza deja na bana bakoki ata 50 60 nde kaka toza awa. Donc soki olingaki na moto okuti ye na bana olingi te boni buzoba boye ko mwata na balingi loba. te Ouais, bandeko, excusez-moi, pardon, parce que na koti sikoyo, nayebi ke toa famille libota na na sujet te, na wani ka ba photo. Nalingi naloba kaka likambo moko boye tolobela yango te bakomba bato te mais sauf que nalingaki na parce que bafamille libota mosusu baokanisa yango eza ya solo mpo na fete oyo elekaki na ya mama Bellevue na mama Lea bandeko en tout cas na déçu mpona bafamille libota mosusu na bacommentaire na nga na Facebook bazoloba ke toza famille libota mais mama Tania mama Bellevue moto basekaki ndeko mosusu wana botanga nkombo na ye oyo apembe alekaki wana en tout cas bandeko toza bafanatique te ngai nasoli moto ayaki na fete wana abi eloko elekaki bijou la reine natangi kaka ye moto abandaki kokreti baninga abengi baninga songo tobo na monoko na ye me na kamwe bato baloba yango le asekaki ye asekaki ye te asekaki ye te ma asekaki eloko réaction asalaki donc amonaki lokola ridicule mais na kamwe na bacommentaire na Facebook bafamille libota mosusu balobaki ye oh mama tene toba famille libota mais eh, wana bijou bafamille libota te wana ba sans esprit famille libota ata mabe eza alors mitanga non te akoki koreproche mota mpo eloko wana epesaka nga kanda pourquoi seulement soki okosala reproche mpo omitia famille libota mpo Oui, bamona o c'est nani ça. Oui, eh, te moma bolimbisa ngai okosala kaka reproche mais kotanga koza te koza famille libota mpo Oui. bozowa boye ko Mais yesu bandeko eza eza mama bijou abandaki bamama Bellevue en tout cas eza mama bijou alobi na monoko na ye eza na moto azalaki na fete wana ayoki eti azoloba abengi bango songo tobo yango batalaki baseki na bango kaka ye bamoni lokola liboma moko bamoni lokola folle moko boye liboma yango est-ce que baseki preuve yango eza ke basekaki te yezuwa koseka moto yezuwa akoseka mama lisusu kolanda ye te yezuwa ndenge alongwa place wana yango moto esalaka ye akoseka ye te bolanda moto ye te akoseka ne te soki koseka ekomi problème hein? vraiment oh mpona batalaka minoko ya bato makambo ebelebele ya koseka elekaka na bafete lisolo na ye toleka lisolo na ye biso tolobela makambo ya papu awa Ah, aza eloko te banda loti lobi kaka aza papu bango eloko te bamonaka bango Eh, te notre papu on t'aime beaucoup papa toyambi yo na mboka ofongama nga kuna sepende na moni yo eh na na obanga nga lisusu ntongo namoni ozala bayebela ndenge ozala mama ndenge nini nakanisa ozala lisusu me ndenge nini nzoka nde surprise boye nzoka nde bogos ah donc kimia mo naza yango genre ya papa abisa kozala mabe te mpo mama aza deya kitoko bon genre naope kotanga yado nde namoni yado nga mpenza lokuta mabe te lobi nde namonaki foto ya papu da jure nga mpo na nga nayebaka papu da aza mokolo franchement. Nakasaka Vraiment. ye moko ya kala nde balobelaka. Mwa nde papuda na biso aza eh papu. On t'aime beaucoup. Merci, bandeko. Naza mosala, merci. Tala yado nga nalali na tongo nazolota kaka nazolota kaka mare mare na papa mare na papa. Hey! Mobali ya niveau na ye. Hey! Mika! Bakomasi wapi? Mama, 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 nous sommes famille Bota. Papa Beno, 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 Beno. Eh, bébé. C'est bon, la biso. Benot, papa Benot. Nakanisi kino moto osala makele yango nakanisi. Le TV. Papa Benot. Allô? Maman FM. Libota. Alo ya. Vas-y. Bonjour. Malamu, mado boni ye. Ya biso papa elengi oboye wapi? Eh, Nzambe na ngai. Oyo kitoko. Oyo elengi ya mobali seigneur. Oyo eza mobali aolia na makemba. Na Non, butu te. non. Non, non, Mario. Hein. Désir. Non, mayonnaise. Oyo pene ya makemba. Mobali ya bato malembe malembe kuna mobali ya Si. Mama na ngai. Benot. mobali ya Yango mama bayaya respect teyaka bayina mamu bayina belako mpo abimisa eloko ya bien bakenda bango nyonso moto azwa bazwa bango mpe baza te bazwela biso kaka mama mwasi kitoko wapi. Ih, oyo mobali charisme. Mais Yado, nga avant-hier nalandaki live ya mama moko alobaki na nini na donc kolanda te mais nalekaki kaka eh? Abandaki korecadre par rapport bacomédien na biso mosusu nde babandaki kolobaloba oyo baza contre Bela. Alobi bien ke papa na biso asi aconfirma mama na biso abala ye. Donc ke bino mpe boluka ya bino abala bino. Voilà. Parce que ye nabosani komba mama, je crois azala na poto eh? Naolanda mpe mikolo fu namoni live nde na kokaptire yango eh? Magali Lomama. Je crois hein? Parce que abandaki koloba alobi nga naza pour te naza contre te naa na katikati. Donc so batie étranger batie na Bela na opona Bela mais naza tike mpo na nini batuni ye abi nalingaka bino nyonso baza banini mais tozalaka contre te moninga ata aza eloko ya malamu bofélicité motu. J'avais malgré nalekaki j'ai vu compris que baoyo ya biso mosusu baza na place ya sire ya otelema te. Omoni so moto aza esika oyekama te donc azala kanda-kanda mpo moto aza na esika ya otelema. Donc omoni bango nyonso baza contre Bela mpo Bela aza esika atelemi. Donc to comprendre bango epesa zuwa te tension te bamela javel. Yo sakana na moto akobala moto asalaka na présidentiale. Eh, nde nabe na oluka makambo Bela naluka ye makambo nazokisa ye motu. Oh, ouais, présidential. Présidential. Ameme la porte. Pardon. Kuya kuya bwe. Eh, não vale a pena. Kuya memu. Mama, lelo bato balali te. Balali te. Loboko wana kotika yango lisusu te fo olakisaka mpenza loboko wana lakisa mpenza makambo so emonani emonani ekoya eya. Bela papa mpe deja mpe abandaki kolakisa te mpo papa apesaki nanu nzela te. Papa siko apesa nzela. Lisolo moko pardon lisolo moko moke. Bomoni photo tozwi oyo eza photo ya le 2 mars jour ya Belgi TV Award. Papa ya Bela ti papa boye abi attende ozobombanga poani eske ngai naza mobali mabe ti papa internet bakofula yo internet bakoloba internet papa abi te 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 lelo vraiment namonana kaka nasili eyoma Bela boyi ale kendaka kotelema bomonaki avandaki na feti omitie na omala laisse pour rien lelo papa yo abi na ye bomonaki so botali Sara botikali komona Bela mpasi avandaki parce que bando okima caméra andeki na kote papa papa azalaki azotelema telema oyo bazomaka opasi pour rien. Oh mama ozo poisson na gros poisson na biso opesha Kitoko wapi. ozosoni. Eh, Oh, internet oyo bakofinga na bango kaka bino bafinga bango ye kaka Mamutu ata foto wana batie ya 2000 soki 23 aza neka mpe kitoko. Nani? Ela oyo munitu memu. Ata foto wana batie ya 2023 aza kaka kitoko, ata baye kotia foto no ya bubebe e sempre bonito gata. Mana, essa aqui é pai grande. Aqui é Ah, pai mano, grande. eles estão a brincar, né? Tá a brincar com fogo. Depois, aqueles até muita choco, é? É mesmo a cor é dela. Carmi, Carmi, Carmi. Oui. Tosala cagnotte, cagnotte tosombela papa, papa cadeau. Tokosombela cadeau ni. Oza na eloko akopesa ye mpo ye nyonso aza nango. Ozanga eloko te, ame ate eloko ya moke. Oza na eloko akopesa ye mpo ye nyonso aza nango. Ya moke ezalaka surprise. Yaya, ata cadeau, topesi cadeau, to réfléchir nanu. Eh, mama Chrétienne Bien. wana wabi, mama Chrétienne wana wabi ayebi parfum na ye. Mama ezala combien parfum mama? Eh? Mais parfum, parfum fo mama ka ye moko asomba. Parfum basengela moto pamba te. Parfum fo mama ye moko asomba, eh. Parfum. Oh mama, hein. Parfum. Biso bande baparfum, parfum de baparfum. Ba parfum. Ata combien de parfum bon? Wana tosolola yango na WhatsApp kasi. Wana Wana fo tosolola Ata di parfum. Wana tosolola yango na WhatsApp. Fona kota, tosomba montre. Tosolola yango na kusu. Tosolola yango na Dado, privé. basomba Tokosala montre. biso Maman, nous sommes, maman, nous sommes, maman, nous sommes. Tosola, ah, non, ça, mais peut-être que c'est Ok. Mais papa montre lataka eza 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 cher. Eza cher. Ye tokosombele nini oyo tokosombele? Rolex. Tosangisi, tosombele Rolex moto ya ba ezalaka 2000. bapartir ba 5 kuna ti likolo. Ok. Mais parfum mpe ezala te ya ba 2000, hein? 2000, 3000. 2000, 3000. 2000. Papa, tokoma bakombo. Yo otya combien? Mama, otya pe opesa combien? Nga 500. Otya 500. Ya, eh, papa. Papa aza moto ya valeur. Rolex, eh, Western mpe ezali. Teka lelo mona papier bela haute. Ya mon bébé écrire dans les papiers. Eh. Bango ba bazozwe bela era alalisi kaka misu misu ya wana ya bapassionada mpenza. Ah, papa alobi nawe memo esakike ukere. Papa alobi non, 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 non. Sayi memo na gouverneur, na gouvernance Sayi memo. Awa tosomela papa cadeau. Ih! Mobali aza lisumu. Olobaka moko moko. Mama, mama Suzy opesa 500. Non, non, en fait tosomba, il faut tosomba, il faut tosomba Rolex. Na Weston. Oui, c'est une ancienne photo, ma chérie. Et puis, ce sont des photos qui datent de plus de 10 ans passés. C'est une ancienne photo, ça date de plus de 10 ans passés. Donc, le monsieur que vous voyez là, il est maintenant devenu une autre personne, il a changé de vie, il a une nouvelle femme, il a refait sa vie. Et beaucoup de respect à la mère de naissance, de ses enfants, on le respecte beaucoup, on va pas lui toucher. C'est une pauvre qui juste va utiliser dans l'envoyer pour se faire souffrir. Donc, voilà. Alors, là, il biso te abambanda mama te, c'est le passé, c'est fini, c'est fini, voilà. Bolanda makambo ya Facebook te, bolanda makambo nini te, photo papa. Bango baloba na bango atowa si bomona moto ya mbongo azala mario soki te ndiero ake ezala su mario. Voilà. Ma chrétienne warrior, koboya komba parfait père, totala soki eza combien. Toso tokosomba ata 10, ata 20, tosombeli père na compte ya famille libota TikTok. Oui. Kasi babimisi yango mpo ba bango bakanisaki bazoyemi. Et puis congolais, congolais aza bizarre. Bomona bien que photo wana eza ya kala kala. En fait, même, même l'image, ça se voit que eza une ancienne photo. Mais bofingela yango moto. Wapi kala na ye mpe e bunitu esa epai grande. Ata ya kala aza ne kitoko. Oh! Epai grande. Couleur na ye eza kaka chocolat. Efof. Eh. Voilà. Nayoloba nini? Bango kutu baye kopesa bango mosala ya kobinabina su banzembo ya madilu nanu basilisi te bakesi upa papo batika papo afanda na ye. Tala bela nde apesi bango mosala ya komibinabina su nzembo ya madilu. Opesa nini o? Bia, Magali. Écoutez ça. Nga. Olinga yango mingi hein? Mama, nalinga yango makasi. Nzemba nani o? Ya Madi. Ya ya Madi. Bonjour. Mwana nango. Ya Madilu. Ya Madi. Ya Madi. Osisa te ya Madi. Bonjour les mamans. Nada belle vie de magie ya pora. Bonjour les mamans. Bonjour. Bonjour. Ba maman na bien. Bomoni nani? Bijou la reine kuna te. Ah, mama kokipe ye biso kutu toza na makambo ya papa ah, oh. Alingisa biso nsima boye ndeni yaya eh bino kutu botali yango bwaka ye mosika ye tobwaki ye na moto soki oya kolobela ye akoya soki kosalela émission biso topesi bango ye lokola libala esi ekufa yango wana aza koyoka motema mpasi kolobele te. Bazwaka devoir mama apesi bango ya kobinisa bango su nzembo ya madilu na mama na bango abini. Je te dis. Voilà. Bato ya keto vraiment yoka beau gosse de la famille. Le beau gosse. Voilà. C'est de ça qu'il s'agit. Très propre, très chic. Très chic, c'est de ça qu'il s'agit. Yado okati su nzembo ya madi ndeni. Obimisi nga na concentration ya madi. Nzembo nani yo? Ya madi ya ya doso siso tie su nzembo ya dati petrole mpe ka ya madi. Bandaka basusu baloba basusu batonga basusu bakana biso. Bakana bela. Eyindeli tika bango baloba tika bango baseka ezali rythme bato ya mokili e madilu Madilu amonaka loin alobaki yango deja Madilu alobaki deja ke bolingo si eumeli ti plus de 10 ans tika bango baseka ezali na bato ya mokili. Papa nde na otala foto ya papa biso atie loboko na nini me aomonaka aza bogar eh pardon eh papa Madilu visionnaire boyebi makasi alobaka na ye deja bolingo si eumeli tika bango baloba tika bango ezali mokili. Me mosusu mpe nayokaki ka chroniqueur na bango kuna azalaki mwasi ya ya nani ya ya papa Wemba. Bapakaki yango aye mwasi papa Wemba tanga bango bakufela mibali eh pardon mbali baviyuva na baviyuva baviyuva meme Babima mpe babima mpe mibali moko ipare. Ya nayokaki yango mpe kuna. Sikoyo lokola mama biso azala na maîtrise de soi, akota na buzoba na bango wana te, bango bafille eperdement voilà. No ye akotaka te, ye aye kotunaka wana nzembo ya nani epelisi moto, alobi menopause epelisi moto. Ateka fandi na akende na coin na ye esili nango. En plus omonaki balandela mama toujours hein, na loupe hein, balandela mama mpe atunaki na ndenge mabe te, alobaki ka ah, wana nzembo ya nani, eza kaka question te. Soki ezalaka nango ya, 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 ya Kofi edi asala nango eloko te, me lokola madilu kaka. Omona bato bazwaka temps mpenza kolandela vie na ye. Eh mame, bazanga eloko osala eh, bato. Bomoni luka Mama nde na nini na bloke mama na bino bango aye demeure kobina nakobloke azoseka yango ya te. koseka ya moto akwei na velo aye kobina nzembo ya madilu. Allô? Oui. Bonjour famille Libota. Bonjour. Bonjour. Oyo ya biso eswakaka kaka natuna nao motuna. Makasi Tokoki bana kokosola elaka te. Tokoki kokosola te. Toloba Soki tokosoli ekomi problème. Ah, Hein? C'est que oyo ya biso oyo ya Omoni biso mama oyo azalaka na bakoko problème. bakoko baloba pilipili ya Hein? moke Oyo mama na biso azalaka na problème, c'est que likambo ya mama na biso ate eza ya mokie. Kaka ndenge alobi na 23h juste, nakoti YouTube na 23h10, yaya eyindi. Likambo ya mafuta. Likambo ya madilu eyindi kaka mpo mama atuni nzembo ya nani. Ya nani? Bapelisi ba live, bafungoli Mwa oyo deja Loba balie po bango balie na balia. ménopause En tout baye cas, kolia su na nzembo ya nani. Oh, mama, nandimi Magali Lomama ndenge alobi vraiment. Ah, Magali ok. Lomama a na raison. En tout cas, bato afali bolimbisa ngai eh. Ba bakunki bakomi Eh, lokola mama bino eh. nakosukisa oyo, nakosukisa Bolimbisa oyo, ngai vraiment. awa, awa, na famille boni, na Biso banini te. vraiment toza lokola bagaulois, balamba Te, balia. te, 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 biso toza lokola bagaulois te, biso toza Hein? lokola ba- Balamba balia. Tokoya te. Mama, tika yeba. En tout cas, eza pasi c'est que biso toloba te, mama na biso aloba te, akosola te. Aseka te. Likolo nango papa azali, mpe ya bogar. La Likolo chose de nango Dieu. papa aza. La chose de Dieu qui fait Ata la bana baza swa bofinga me mutu yango nde mutu ezosala. Azalaka mpe mama malamu akobokola bango. Ah oui, ah, Azalaka mama malamu ye akobokola moko si alobi bofinga nga makolo, bofinga nga maboko, bofinga nga mwindu, me bokofinga nga mutu te. Makolo poussière. Parce que mutu na nga ezosala koleka ya bino. Mutu na nga ezali. Nga mpe Tolanda mikolo. bango Nga te, natie su foto balamba ya papa balia ya. famille libota bino bobomanga bozwi bamo foto ya papa botie na profil. Ya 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 boga. Donc, Aza ya kokomba te, ya boga, tokombe bwani. Nga natie na fond d'écran. Mikolo oyo nga mpe nakomi makolo poussière. Bokolela nga ye papa ye, bokolela nga mokolo nakokende. mpona tia Bana na nga na maboko ya mbanda te, bokotuna ngulu. Kupanda kupanda eza kupanda. Ah, kumpanda. Ku Kumpanda. Voilà yango oyo. Ya do ata dati pétrole otieli ye. Nayebi yo kolukanga alukaka Ekozala trop tard. depuis okenda depuis okenda azalaka mobali. Eyebika ayebaki mpe eh? Ayebaki ya koluka ye ozala trop tard. Nayebi te ke papa aza visionnaire eh. Maza motema mabe eh? Ayebaki otike na défaut. Akende avant. Tokomi na zemi e yaya, tomona te, tomona mpe mundele te, Yaya uniforme. tomona te, toyokaka sango oyo ya biso azali, totie ye kutu na miniature, tomatisi ye. Nani oloba ta kita? Nani oloba te? Moto oloba ta kita. Yanga nalingi okoni kopesanga La chose de Dieu qui fait la différence. Nabia. Likambo ya mafuta. Ya do kiitanga na omata nsima. Ah, te mapita yo tozala yo oza nini? Likambo ya Yo na ma mafuta. MS na mama Angola boza nini? Matianga ni okangi mikolo kitito. Ya do. Nga na oluka naoluka naosala recherche na banzembo ya madilu eh, banzembo nyonso ya kala po totya Tata nani bango mpe mama na bango ake feti te kuna balati ba- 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 osakola ya mawa balati trajo Molimo africano mpenza sika mama na banzo bango ekozala nzoto nini ekolata trajo africano mamama boyebi nzembo ya mama ida te anga mwane na nga naoloba kuna ezalaki feti ya bango nyonso bazalaki numa george zolozolo sikoyo mama na bango ke ndenge nini nzoto nanu nini ekolata trajo africano sikoyo na Tala bango mama na zolozolo biso babaloba na te africano ndenge abwakamaka mama na bango akende te mpe kuna trajo africano abima na pare moya akende ezala omoni pare azalaka mama pare moya Ok, ah. Ah. mama rose loba Ah, Mado. Yeah. na matika mpona intervenir lelo moko mbote na biso la famille. Mbote. Nangi na intervenir kaka na likambo balobi ya bana. Nangi naloba boye. Mobali oyo aza na bana, aza na droit ya kobala te. Ya wapi? Moto abota aza na droit ya korefaire vie te. Pourquoi pas? Eh, Pourquoi sikoyo pas? bango bakomisi yango problème mpona bazangi likambo ya koloba ye silauka ntango abotaki na madilu madilu azalaka na bana te babotaka babotaka bakufela mwana likambo somo Oh. likambo monene boye silauka abota na madilu mwana moko Ya Ngeleka. Mwana yango nde akufa ezala silauka nde moto alingaka kufa vraiment mpo abelaka soki nde na biso akotaka ye na ndenge ya systeme akoti etiobo toyebi Ngeleka c'est mieux. Baka Ngeleka. akomoni ngeleka Eh. Tala, Kasi yango naoloba chakit. relation ya ngeleka na père na biso wana ezalaki nango kaka te koya kosale babotaka mpena mwana mwana nde akufa Eh, sikoyo ntango abotaka na ye père na biso azalaka na bana te ese mwana oyo abotaka na père na biso nde mwana liboso père na biso azwaka na vie ye wana batika biso biso toza na papu na biso ya sur sur ya sur sur Mama oyo ezolelisa ngai nazolelaka ya do tya dati pétrole. Elongi ya elongi ya mwana mama top ngai naloba nakitana nga naumela te mpo Na lisusu. Suzi ana elongi ya mwana mama top mpe na dada dada Mama top nalingaki ye mpe mingi. Garçon wana so garçon wana so aloba gaga aza mpe mwana mama top makasi azwaki No motombo na foto ya papa na profil boye nzambe Patience. Kaka moto bon nga nali na intervenir ka makambo oyo bala bato bala bato wingi bala bato ye moko aye abali bato baoloba bongo soki ekomela bango balingi mpe baboya famille na bango Eh, eh? Volume, volume. naoloba na se Makasi. moto moko aza nde na makele fakanga micro na ye naza nango na écouteur te yaya naoloba kutu normal je ne sais pas pourquoi esa bon na bando oloba mobala bato mobala bato tobosana mobala bato ake abali deuxième femme wana eza suki ekomiki eza nini sénégalais babala basi wana telefone nango mpe esa bongo te dodo mpe ngai ena titi nabosani telefone na mbwa basénégalais kutu babala basi mibale misato babala mona bango baotia bango à l'aise sikoyo ya biso eza problème maa belvi na, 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 na mama na liboso bayebani ye te ba bacamarade te de un akendaki koboto ye na maboko na ye kobala ye alingi ye ntango mosusu ye ayebaki te aza marie Eh, par rapport basolola abiki ya kobala ye ntango mosusu kuna bakabwanaki déjà yango aye kobala ayaki kobala mama belvi ntango mosusu te Mosusu te si bakabwanaki mpo aza étranger. yango aye kobala ye parce que soki bakabwanaki te Aza étranger si na bango bakabwana. voilà so bakabwanaki te alinga abala ye te nani naloba nini Botika kosala basysteme, ozwa bozwi foto ya bana bato, bozwi mobali ya bato, bozwi mwasi ya bato, bozwi, parce que wana oyo bosala wana ekoboma libala moko te. Libala ematisi bolingo na oyebisa bino, ematisi bolingo na minute omona ntango mosusu mwasi mobali mpasi baza baose console, bakangami, bavandi, papa pangusama misu, mama pangusama ya misu, bazoseka bino, bazomatisa bolingo. Ezaka miniature, mwana mare abi miniature, kuna bina biso. Mare aboyaki na ye père abima, mais père ye moko alobi: "Mare, bimisa ngai, nalembi na nga se kobombana." Exode, mare azali koconsoler père parce que ayebi ke esa mesala baminiature, baminiature wana kobanga yango te. Papa azali na mposa tomona ye, bana mpe toza ebele. Likambo sambasamba te, botika, botika. Bango bande koloba ke obela abombaka papa, e abombaka papa, alingaka kobimisa papa te. Kasi yango mpe bo lokola ye alingaka kobomba nga, bozala sikoyo nga moko nabima yango, monika bimi na ye ye moko. Bato oyo nyonso eloko, voilà, eloko wana na bato oyo nyonso baojuge belako, surtout bato ya poto, bandumba, toyebi bino, mosala na bino kolinga mibali ya baninga. Bozala na mwana mobali asiere na oyebi yo moko olingaka ye, bokutana na banganda. Botika kojuge bela mpo ya bino emonana te. Botika kojuge bato mpo ya bino moko kutu boza bachampion na bachampion awa na mboka. Nayebisa yo. Boza Nayebisa yo. bato. Mama zela, pardon, zela, maloba ekokimanga. Boza bachampion, toyebani très bien, toyebi bino, mosala na bino yango wana. Bamama oyo bazomata na bapanel, bozoloba o eza mabe, ozoniokola mama bino kutu nde bozoniokola bato. Omona oyebi garçon wana, oyebi mwasi nde, me ozoloba ka papa naka na posa nabima noka ya boye. Mosala na bino kaka yango wana. Yo fana namona so senga na mbeto, misala na bino. Botika kojuge baninga ya bino kutu eyebani te, moninga ya ye eyebana, babala ye. Ya bino bosala ya kobatama batama wana. Botika kojuge, botika kojuge. Mwana mwasi bato asali lisumu moko te, botika kojuge ye. Azoyiba motu, soki ezalaki ke likambo ya makangu babimisi yango, wana tolinga toyoka mpasi. Nzuka bela azala makangu, me toyoka babalana. Attends, botika nanko, botika buzoba na bino na boza nango wana. Bino mo bandumba mompono ya poto azoya, bobanga ta kozonga. Bino mo bandumba mompono, bino mo mosala kobima na mibala bato, mosala kobima na basa bato na baconcert, babasa mabala bakendaka te, bakenda na banani ntina bino baoyo bazotia, surtout ese mokuse wana. Yo ese, yo ozala mobali, bino bozalaka bolulaka ese, yo ozala mobali. Azwi wapi? Azwa mobali te. Bota mpe mibali na bino baminiature, bobimisa mpe mibali na bino mpe tomona ya baninga elengi. Wana mobali ya bato akendaka olinga mobali ya camarade na ye. Bosombaki bauniforme na mois d'avril année passée, tozosomba bauniforme, tobala mundibu ti lelo. Libala yango ekenda zemi, ekenda mpe. Mibali basi. Ah, mundibu nde. Akataki vrai mundele. Nga mundibu baza bacirconcis. Oyebi série mo bayaki kotia bato mal à l'aise na TikTok? Ah, tosomba uniforme, tosomba uniforme, tobala. Nzoka papa, nzoka ye mama bango azala nde na complexe ya mundele, aki mpe kokanga foto bato na mundele. Bato bake mpe na ndako mo baolia bota ofilme, bomoni mobali asila, botula nde boye, otula asila. Ye aza moto ya bathéâtre, asalaki théâtre oyo wana ezalaki Okende théâtre. Vraiment basambelela ye parce que namoni lokwa po lokwa azalaka mineur ntango abanda obima na vie mutu carré, po asambela makasi, atikela ye basemence. Est ce que basokola? Ntango alobima na vie mutu carré, batikela ye basemence. Nandimi te basokola ye. Adokisa no ngai soki eye na kolia lisusu koloba, mpo so navandi likolo esuatu kokima na se nde ezala. Babota na ye mpela mwana na ndenge aje te. Ati pétrole ezowumela. Ati pétrole nde kipanda. Suka na nzembo. Mare atunaki, eza mpe mabe te. Ata kokanda. Nani ya madilu? Wana ya madilu. Ya yama. Wana kosukisa te ya, ya madi ya Oyebi, biso na ndako na biso ya biso nyonso famille libota nde mobali na ngai asekaki. La famille, me nga na comprendre na nga te. Bino bozolela nini? Oh, bazolelaka nini? Papa ya biso moko. Ebeba. Papa ya biso moko. Ebeba Bana ye. pe, la Ebeba famille. kaka. La Ebeba famille, oyi. bana wana pe. Bana pe baposte, bana na biso moko na mama na biso moko. Po Eh. Sikoyo Tondi nga tala. nde naza boye, naza na mutu, naza na La abakwiti moko famille. semeki na ngai abakwiti, donc azomela javel. Amela. Azomela, nayebisaki ye so mpo oza na mposa nake esombela yo babasanga na biso na baneto na biso eza na obima na osombela ye. Amela. Nga nazo comprendre. Biso toa na feti La na famille. kocelebre. La famille. Bana ya biso moko. Papa asaki ya musuni, costaud, Ya musuni. makambo eza. Ya biso moko. Toji pe na bana. Na Costa problème. alobaka ke mobali Oui. apesa mbi. Oui. Yango pene monene miso. Bamama tosombela papa na bana bakado. Mais oui. Oh. Nga comprendre te. Bolingo science ndeni. Eza ni ba ba septembre oyo be ndenge nini. Papa ya biso moko. Accepte déjà. Bana na biso moko. Biso tondimi bango.